Jetili production, peuple de Dieu. Bino bato, bondi makateke, milu mama be, et komana yango, komi moni sa peuple de Dieu. Botala sikoyo awa, nalopango oyo, bato ba kufaki na gaz, peuple de Dieu. Mbila sikoyo, atindi, bato ya misala, bayako bimisa biloko nyoso nandaku oyo, peuple de Dieu. Et komi 23h boye, botala, eloko, bato yango ba moni peuple de Dieu, ba moni, moto ya kufaki, peuple de Dieu, abimeli bango na fenêtre, banana nzambe, botala, yewana, ba filmeye, peuple de Dieu, batu ya misala nyoso, ba bandi mbangu, awa sikoyo na 23h, na chambre boye, ba mona lisosu mwana muke oyo, akufaki awa, abimeli bango, peuple de Dieu, mwana abelana, otikali baloka yo, peuple de Dieu, mwana na bango lisusu oyo akufaki awa abimeli bango peuple de Dieu video e salami na Brésil ba pandi yango na ba internet na ba site nyoso peuple de Dieu bino moko sikoyo botala na 23h mbila ayaki lisusu ko contrôler amoni eloko te ezali difficile na kotoyo na ero oyo muto azala peuple de Dieu. Batu ya misala nde moto, ba yaki awa, kobi misabilo konyoso. Botala eloko bakutani na yango, eloko ya mape, peuple de Dieu. Mwana na mwana bendana, bango nyoso ba bandi mbangu kokima boye na couloir boye. Ba mona pe boye, mwana na bango mutsusu ya muke, akufaki awa. Ami moni sili susu peuple de Dieu. Botala yewana bala la nzambe, peuple de Dieu. Soki o tikali awa seke, baloka yo, kima batu nyoso, ba kimi, batu ya misala nyoso, ba abimili banda, ba moni ami moni si, joto ma lili peuple de Dieu, imaji oyo e tamboli na Brésil, la ba siti ya Brésil peuple de Dieu, ndaku oyo, batu ba kufaki awa peuple de Dieu, mukolo ndaku, na mwana na ye, na mwasi na ye, peuple de Dieu, mais binomoko siko yo botala, baboyi ko kende, ba mi monisi ete, ba zali toujours nandakuna bango, badana zambe. Botala bango, peuple de Dieu, batu ma pe, batu yamite mama pe, peuple de Dieu, okufi, olingi ko kende ete, botala siko yo ndege, ba tingabi nandakuna bango, baboyi, Babi mananda kuna bango, peuple de Dieu. Milimo ma be, milimo ya ma be, peuple de Dieu. Emi monisi na misu na bino, balana nzambe, batu ya misala ba kimi, ba gangi, tomoni eloko ya ma be, batu ya mitema ma be, tomoni bango, peuple de Dieu.